tosenga biso banso totelema toyoka zemba bato nyonso. Après zemba bato nyonso mama aliyenza kopesa biso libondeli. Papa na ebandeli ya programme na biso tala biso bana na yo tongumbi mitu na biso na se pamba te zabe na biso papa simo kibao kiangani solo to ye pa ya yo tata na mikumba na biso papa ota tozali pale pai na yo opesi biso pema pona oya kokumisa suna mokolo mwa lelo na yango wana nzambe na biso toye na biloko ezali miso na matoi pona kokoma na esika oyo mingi pe papa baza na nzela obakoma na esika tosanga na elongo mpona kotonda yo na mabongisi nyonso tu eyo ekoleka awa banzembo mpe na mabondeli papa simoki ndenge na ndenge ya pasi papa simoki mbango kiangani tolobi ete biso mo tokomi esika oyo papa tozangi pasi solo totondi na makambo ebele totondi na mikumba ebele kasi lelo lokolo bengango ya petwa papa oyo yokaka basiplikasio ya bana na yo yango papa tomilobi ete fo tokoma na mboka bule awa papa tomati mpona kozongisa lokumu mpe komema mikumba na biso nyonso epai na yo po te papa yokanisela biso na oyo ezotungisa milimo na biso moko na banzoto na biso na bana na biso na bafamile na biso oyo ekoloba na kati ya buku ya mosanto papa ete ya biso tosalela yango po te mokolo asuka tozwila yango mbano tovanda pembeni na yo papa po tosepela nzambe na biso papa simoki mbango kiangani papa tozali kaka bana esengeli na biso kutu eza ya kobanga na ntina mabunga na biso tozali nango ya te ya ntango kasi papa kotangela biso mabunga te solo tomimoni ke tozali kaka bato tomikoki te yango wana papa tokimile epai na yo oyo toye nango papa tobima nango te tozonga nango na bandako te papa yoka basiplikasio na biso na mokolo mwa lelo moko na moko kati na sika oyo papa ye na baprobleme ezotungisa motema na ye ezotungisa libota na ye ezotungisa famille etandi na ye papa kanisela biso surtout oyo ezali mois d'avril papa fete ya mama mwi bana no babandi komata deja ngomba na nkamba Yerusalemu papa oyo ozobongisela bango na kati na nkamba Yerusalemu kobosa na papa basteto biso tozali te ya États-Unis na Europe na bamboka nyonso bapays nyonso tu papa tikete okanisela biso komisa ba oyo nyonso bazoutilize bamoyen nyonso tu papa bazotambola makolo bazotambola babato bazotambola baavion bazotambola mituka na lolenge nyonso bamoyen nyonso bakoutilize isa tosengelaka maso tata mwana mpe tata molimo santo amen. Il y a psaume de David dit Oyo Yengo Bayuda, chapitre 44, verset 1 jusqu'à 4. Psaume de David 44, verset 1 jusqu'à 4. Ce qui t'aujourd'hui, Tokotanga Nakombo Misatu Yabouri. Au chef des chantres, des fils de Corée cantique. Ô Dieu, nous avons entendu dans nos oreilles, nos pères nous ont raconté les œuvres que tu as accomplies de leur temps, au jour d'autrefois. De ta main, tu as chassé des nations pour les établir. Tu as frappé des peuples pour les étendre, car ce n'est point par leur épée qu'ils se sont emparés du pays. Ce n'est point leur bras qui les a sauvés, mais c'est la droite, c'est ton bras, c'est la lumière de ta face, parce que tu les aimes. Tokozi Saint-Esprit. Tokoyoka banzembo, ndenge bakoral, ekomisi biso mokolo ya lelo. Mabikisi Kolo Yesu alongi biso pe tokolonga soki tondimi solo ye pe tolandi ye ata kopasi ekoya toko
Olo Yesu alongi biso pe tokolonga soki tondimi solo ye pe tolandi ye atako pasi ekoya tokolonga tokosepela na nguya na ye kombo na ye elonga na biso tokolonga. Amen. Tokosepela na nguya na ye kombo na ye elonga na biso tokolonga. Amen. Baki kumatuma mputu bakumva bishima biji benzeka mu Kongo nenube na jitunga nucha nulembakana mbadala mujulu mujimu mwene kadimanyilu zambi mfila mtoto ujiunkekesha bulo bakumva bishima biji benzeka mu Kongo nenube na jitunga nuja nulembakana bali umatunga mputu banubela jitunga nuja nulembakana yatukujungesha buloba bali umatunga mputu bakumva bishima biji benzeka mu Kongo nenubela jitunga nuja nulembakana ndailukebesha zambi ufila mtoto ujiunge bishima biji benzeka mu Kongo nenubela jitunga nuja nulembakana nuja nulembakana ndailukebesha buloba baji kumatunga mputu bakumva bishima biji benzeka mu Kongo nenubela jitunga baji kumatunga mputu bakumva bishima biji benzeka mu Kongo nenubela jitunga nuja nulembakana. Tokotaka mkanda na biso ya Exode 20, chapitre 20, verset 1 jusqu'à 17. Soki tozui tokotanga na kombo misatu ya bolo. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras pas d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants, jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu y travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu.
Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en ces jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui s'est contenu, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Tokoyoka, deuxième tour na biso, ya banzembo, ndenge bakora, et bon c'est biso. Okobikate kwete na tangwa suka na kotala na elongi soki ojali na kombo ya kimbangu nde okobika na kosite basota bangai batelemi okunda etumba Bandeke nanga na siliko tindo mokili kolia misuni ya
baye bayo kakate kosala peti kwete ba umeli nanzala bobongwana konoka batwa mabe vula ya mote konoka kolongola batwa mabe vula ya mote konoka kolongola batwa mabe. La metata suka ya sumukina kwantwala kuwafunga makasi wazinga mungazi wa mbembula wafunga mutana kinya kyetalukisonga ngavo ndondo imutu ya sumuka idila mukivutulangiye kibeni nikunini twaku idila wafungila ngazi za aluta idila mukivutulangiye kibeni nikunini twaku idila wafungila ngazi za aluta Dodonkolo, dodonkolo, dodonkolwe, dodonkolo, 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 gufungilanga makasiko, dodonkolo. Kufungilanga makasiko dodonkolo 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 Zambia kenda, Zambia pungwe, dodonkolo, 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 kufungilanga makasiko. Ya mibale tokotika église na biso na maboka ya Nzambe pe na ba problème ya ndenge na ndenge oyo tozali na yango oyo bato baza na hôpital ba mosusu baza ba prison biso nde tozali bazamu na bango mpona kosenga liboso ya Tata Nzambe ayokela bango mawa apesa bango makambo nyonso bazali koluka na moma oyo mpe atia biso kimia na kati ya mokili nango tokosenga na bato misato bakorepresente biso liboso ya Tata Nzambe. Tokobenga Mama Mariette akoleka liboso, Papa Leswa akolanda na Papa Garino akosilisa biso libondeli ya bato misato.
mwana mwanda verela. Papa simoki mba okianga nzambi eto. Papa simoki mba okianga nzambi eto. Papa simoki mba okianga nzambi eto. Yantete tata tutudi dizizi beto munantia ntoto ngiangianki kumakabiwe eto kunsanta. Tata katukifuene ko bikange watufuanisa. Loko la kifuene tata tudilanga mupima kwa mpasi zetu zina kunsantangu. Tata katukusongele nsantangu kwa nimena kunsantangu to mene muzaya. Sedianke na mfumu wetu nzambi yetu papa simoki mbangi angani. Dodo kolodia ko tata kutalibi wetu wa masumuko. Nkenda za kutulombele mutangu kanse tata. Nge usebe tutubara kwa nge utuyindula utubanzira muna nkenda za ukaka utuvukisa. Tata tala muna bikongo bia nza. Muloko leke tata unilumika lumingu nzoza nzambi divazibuka bana baku tata batombole kumongo pasi mbuzadila unchantangu kanse babingi tata kabalueke bafulu efiko mudianki tobia nitu bina mpasi bena muna tupitalu bena muna maboroko bena muna zinsiza zinzo bena muna bifulu bia mpila muna nzanze makungulu tata menga mabana bantu mutiamu kaka muna kongo bia nza sedia kena mfumo tulendo papa simoki mbangu nzambi yetu dodo kolodia ku papa utuye kama papa mungonde itunina ingonda ya Avril ngonda hii ngonda mama kaisafina mange tata dodo kolodia ku mama mwilu utudinila kwa tata muna mpasesi na kunsantangu mama dodo kolodia ku utufina mena mpasi vodilukia kuna kwa tata kavana luva muna mikongo bia nza nzambi eto ngeise beto tubana kwa ngeye mpasi siwokele kunsantangu tata mpasi kunsantangu ndomoro za mzike ndomoro za mtu tata za mtu masumu inga ndomoro za mtu masumu tata kuwanga zoko zikufana dia kangazi muna makutu makukanze tata dodo kolodia ku tukulombele lemvo muna kenda za kuvuruza dodo kolodia kusinyakenda momena mawonso tufikilomba kuna bangeye ngamuza mevozi sukili zangefana zianski na zikwenda kuna tsuka fyofyo ndombe muondebele lomba tata yidula kaka munazola na Kongo tata ya mwana tata mwino santu tata tozoli sema matondo mengi tata la ndenge sani na yo etambolaki place nyonso tala ko mokie bongisaki kuna bana na yo kati ya sani na yo papa pambola place bao nyonso bengoli pe pambola biso ba mosusu topesaki te po ko pambola biso simene koya biso pe toko kotia na sani na yo ekozala esengo minene tata wabolo komba tata ya mwana pe tamwe musantu amen Somme de David 44, 1 jusqu'à 4. Tokendaki na mibeko zomi, du commandement de Moïse, Exode 20, 1 jusqu'à 17. Sikasikawa lisusu tokoza mukanda na biso na maboko, tokotala na mukanda na biso lisusu ya Exode 12, 1 jusqu'à 7, tokosote, tokokende na 12 jusqu'à 13. Exode 12, 1 jusqu'à 7. Donc sauter,
tokokende na 12 jusqu'à 13. Soki tozui tokotana ngo na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Exode chapitre 12 verset 1 jusqu'à 7. L'Éternel dit à Moïse et à Aaron dans le pays d'Égypte: ce mois ici sera pour vous le premier mois, il sera pour vous le premier des mois de l'année. Parlez à toute l'assemblée d'Israël et dites: le 10e jour de ce mois, on prendra un agneau pour chaque famille, un agneau pour chaque maison. Si la maison est trop peu nombreuse pour un agneau, on le prendra avec son plus proche voisin selon le nombre de personnes. Vous compterez pour 7 agneaux d'après ce que chacun peut manger. Ça sera une agneau sans défaut, mâle, âgé d'1 an. Vous pourrez prendre un agneau ou un chèvreau. Vous les garderez jusqu'au 15e jour de ce mois. Et toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre les deux soirs. On prendra le sang, le seau sang, et on en mettra sur les deux poteaux et sur le linteau de la porte de maison où on les mangera. Donc on sauter, na 12 jusqu'à 13. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai toutes les premières-nés du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux, et j'exercerai des jugements contre tous les dieux de l'Égypte. Je suis l'Éternel. Le sang vous servira des signes sur la maison où vous serez. Je ferai le sang et je verrai le sang et je passerai par-dessus vous, et il n'y aura point de plaie qui vous détruira. Quand je frapperai le pays d'Égypte, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Avant qu'on ait un biso, na komba tata ya mwana pe tata molimo santu. Nzambe na bi. Époque ya papa David, tata Nzambe pe abandaki kopesa ye banzembo ya ndenge na ndenge. Ya solo livre tobengaka ngo Psaume de David. Kasi toyebi bien, eza kaka papa David moko nde moto akomaki psaume oyo te. Non. Ya solo papa David azalaki inspirateur munene abandaki kokoma makasi. Pe mwana na ye Salomo, ye pe azali na don wana banda kozwa bavision pe kokoma. Pe tango papa Moïse abimi na bana ezali na bomu, babandi kokende na bango pour bakota Canaan, avant ba traverser mer Rouge na Égypte. Bamonaki suka ya vi na bango, babanda kobelela Nzambe na sens nyonso, bamosusu pe babandaki kofinga papa Moïse na papa Aaron, soi-disant esika kuna toutaki basimetiere ezalaki, c'était mieux otika biso ata na Égypte tokufa kuna. Mais ntango Nzambe asalaki bango makamu isi, batraverse mer Rouge, bakomi na kote mosusu, babandaki koglorifie Nzambe. Yango babengaka bango na kati ya Bible, babengi bango basafa. Bayebi nombre ya bato te, bayebi ezalaki banani kasi babandaki koyeba tata Nzambe, babengi bango basafa. Biso na kati ya mokanda biso ya lelo ya tata Nzambe, ezali maloba oyo biso tozali koloba na tata Nzambe, na oyo baboti na biso bayebisaka biso oyo tata Nzambe asalelaka bango na ntango na bango. Yango nde mokanda Nzambe lelo amaki tokopana mokanda oyo tokozongela ngo
Oh Dieu, nous avons entendu de nos oreilles, nos pères nous ont rencontré les œuvres que tu as accomplies de leur temps au jour d'autrefois. Papa David a dit ça, Zambé bien a dit que la liboso tata Zambé. Toyoki makambo oyo osalaki batata na biso, oyo bakoko na biso osalaki bango. Na tango wana osalaki bango. Ezali prière, Papa David ezali s'adresser liboso tata Zambé. Toyoki ndenge yo tata Nzambe osalaki bango. Ndenge yo kolo Yesu opundelaki bango. Ndenge babandaki kolela liboso na yo bandaki kopesa bango solution. De ta main, tu as chassé les nations pour les établir. Tu as frappé des peuples pour les étendre. Dans ma casse, il y a tata Nzambe. Ba ininyos ou bien ba eneminyos. Tata Nzambe a écrasé Kibango. Pourquoi écrasé Kibango? Pour que après sa mboka wana, ou bien pour que après sa bénédiction wana, na bakoko la bango. Wa les ali papa na beza koloba. Lokola biso lelo bakimangi c'est tozali koloba histoire. Ya bakoko na biso oyo basalaki na papa Simon Kimbangu. Lokola lelo tozali koloba histoire ya batata na biso oyo basalaki na papa Jangenda. Lokola biso lelo tozali kosala na papa Simon Kimbangu ndenge tokopesa histoire na bana na biso. Papa David azali koyebisa biso bieke oyo tata Nzambe olobaki na bakoko na biso. Oyo osalaki yango bakoko na biso bayebisaki biso. Bakoko na biso barakontaki biso makambo nyonso osalaki. Makambo nini oyo tata Nzambe asalaki na batu ya kala. Soki ezalaki victoire ta bandaki ko se manifester yango. So ezalaki victoire ta bandaki ko pesa bango na kati ya bitumba. Na kati ya problème na bango nyonso bazalaki, tata Nzambe abandaki komona yango siko epusaki bango, babanda siko koyebisa bana na bango. Mwana omoni na ntango ya biso ntango tozali na papa Simon Kimbangu abanda kopekisa biso boye, abanda kopekisa biso boye. So itobeleli ye tobengi ye boye, abandaki kosalisa biso. Wana ezali formule oyo tata nyonso apesaka mwana na ndako, bien mama apesaka mwana na ndako. Pourquoi azala en communion na tata Nzambe? Oyo biso lelo tozali kosala bakimbangisi awa. Est-ce que yango biso toko raconter bana na biso pour que batika nango na mémoire pour que ba continuer œuvre papa Simon Kimbangu? Œuvre papa Simon Kimbangu et continuer na sens nini? Soki biso tozali na misala mabe, soki tozali ko raconter na biso makambo mabe, œuvre papa Simon Kimbangu et okende liboso ndenge nini? Papa Simon Kimbangu akoyokela biso ndenge nini soki tozali na kati ya mabe? Soki tozali kotosa te mazali koyebisa biso. Ndenge nini papa Simon Kimbangu akobundela biso? Barelege nyonso bakangamaki na papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu abandaki komimonisa bilongi na ye. Na lora babengaki ye l'homme de cette face. Bamoni ye na face oyo, bamona face oyo, bamona face oyo. Babengi l'homme de cette face. Pourquoi? Puisque bazaki en communion na bango. Yango bakoko na biso banda kopesa biso histoire. Mingi katikati na biso to vivani na mama Mikala Mandomi. Abanda kopesa biso histoire ya papa Simon Kimbangu ndenge abandaki kosala. Ndenge babandaki kobenga ye. Soki babenga abandaki koya. Lelo oyo biso tozali awa. Soki tobengi papa Simon Kimbangu. Est-ce papa Simon Kimbangu ayaka na bina biso? Papa Simon Kimbangu ayokelaka biso. Pona nini lelo Nzambe Kimbangu akomi na biso musika? Pona nini lelo aza koyoka lisusu biso te? Si longtemps bakoko na biso basi bapesa ki biso déjà formé. Papa Jangenda si apesa ki biso déjà formé kobenga papa Simon Kimbangu. Mais pona ayaka lisusu pembe na biso te pona nini? Pona bizana biso amabe. Pona boyoka lité. Pona kotosa te. Car ce n'est pas par l'air épais qui se sont emparés du pays, ce n'est point l'air bras qui les a sauvés, mais
c'est ta droite, c'est ton bras, c'est la lumière de ta face, parce que tu les aimes. Ce n'est pas dire que bakoko na biso ezaki makasi na bango pour que bas s'affronter na ba belge, pour que bas la protéger na nzela nyonso, mais ezalaki luboko atata nzambe. Lelo yo tozali ko attendre na anniversaire na biso ya le 6 juin, envahissement ya cité sainte. Nani akotaki wana na munduki ou bien na epé pour que akende ko bundela place wana, ou bien akende ko bundela mboka ya nkamba. Si ce n'est pas Zambé Mokonde Akitaki pour que Asala pour que place on est à la lobby de Gezali. Papa David Azar Kouem Sabiso, Bakokole Baesa, Banda Korakote Bango. Ce n'est pas dit que Biso Tozala qui makasi, puisque Tozali Mineni, Tozali Milaï, Tozali armée à Boy, de ton récit qu'on joue place wana, de ton récit Boy. Non! Et c'est là qui pona Jésus ou tata Zambé ça qui n'a pas compris yango ba resiraki yango liboko na bango zaki yango lumière na bango banda ko accompagner bango esika nyonso mais si ko biso tozali kotambola ndenge nini mais est-ce que mboka wana biso tokokota lelo biso tozali kotambola bitia tolo puisque ça ko se protéger ngai moko yango na za ko kufati. Puis c'est les alliés pour un monde de Baza Kokangaïti. Mais ton boss dit qu'ils allaient le boc à ta Tanzambé. Ton boss dit qu'ils allaient lumière à ta Tanzambé pour éclairer Bisso dans un tosali kotambola pour que tous la protéger. Mais si comme Bisso, ceux qui bakoko na Bisso va raconter Bisso. Bisso ou Bisso tosali kostala le loyo. Donc on raconte comment na Bisso. Midi katikati na Bisso. Tosali kobota bana bazali ba innocent na ba innocente. Bazali ba ange à ta Tanzambé. Zambé a dit na mona kati ya mukiba ko sala ye mais biso tozali ko bebisa bango ya monde to ko raconter bango nde bakoko na biso batika ki biso biloko yo lelo to kozwa mwana azali ange mais oyo biso biloko to kotie akomi mokolo bana mosusu bazali kati ya mama na bango bazali ko bebisa bango bazali kendo sa misala mabe bazali zubisa bango na kati ya mabumu ya mama na bango ya biso to ko raconter bana biso ya monde to kotikela bango. Tala ndenge tokotika bana na biso na kati ya difficulté mingi tokotika bango na kati ya problème si longtemps bana mike bazali ange bayebi likambo te yango na bakoko ya papa David babanda ko raconter makambo oyo Nzambe asalaki bango yango bakoko na biso bana nkole babanda ko pesa biso mwana nkole nyonso na lingombo aza na histoire ya bakoko na ye ndenge banda kotamna papa Simon Kimbangu est-ce que wana histoire wana likambo bakoko na biso toza ko garder yango jalousement pour que biso pe toti yango na bana na biso ou bien tosi to bungisa yango depuis kala ou bien tosi to wandi ko kota makambo mosusu ya ndenge na ndenge. Papa Kimbangu ayebisaki bakoko na biso boye ata bango basepeli te kasi bana na bango bakosepe mpona likambo oyo tiko bana baoyo papa Simon baprometa bakosepela ndeni soki basi bakoti na makambo mabe soki tokoti bango makambo mabe soki toboyi korakonte bango makambo ya papa Simon Kimbangu po ke likambo ya papa Simon Kimbangu kende liboso bana tokotikala bango héritage nini eza na makasi na biso te yango nde tozali kobundela bana na biso eza mpona boyebi na biso te yango tozali koprotege bana na biso mais ezali mpona tata Nzambe na biso na bana Nzambe nde aza koprotege biso mais torakonte na bana biso makambo kitoko topesa bango nzela malamu tolakisa bango nzela ya tata Simon Kimbangu pour que wana nde héritage malamu tozali kotika epai ya bana na biso. Mais ceux qui vont toujours laisser bango makambo mabe ezali pasi bana wana bakofunda biso mokolo suka bakofunda biso kosa tata Nzambe biso tozali na problème te babosi ya biso nde basaki biso boye babosi ya biso nde barakontaki biso histoire na yo te babosi ya biso nde base perdaki na makambo ya mokili baboyaki nzela na yo balandi makambo ya mokili biso mpe tolandaki bango tolanda oyo ya bakoko na biso
tolanda oyo bakoko na biso bana nkole basaki na papa Simon Kimbangu nde babanda kopesa biso ba histoire ndenge babandaki kotambola nde babazaki na bobanja liloba tata Nzambe nde bazaki na bobanja masubu biso pe tolanda ndenge wana yango Nzambe akoprotéger biso yango limbia na ye ekozala biso esika nyonso yango tata Simon Kimbangu mikolo nyonso tokopenga be eri nyonso ye akozala pembeni na biso mais soki tozali na makambo mabe akokita te papa kosalisa biso voilà nde tozali nango na kati na mokanda na biso ya solo toleki na kati ya mokanda na biso ya 10 commandements papa mama kimbangiste mokanda oyo ezali mpona biso bakimbangiste lelo oyo soki otali na mangumba ebele lelo oyo batangaka 10 commandements te tozalaki na pasteur moko na camp de refuge na Malawi papa Etienne ayebi comme on est azali papa yebi azali pasteur Joshua Nzambe asi apamboli aza na Michigan pasteur wana banda ikoloba eloko moko banda koyebisa biso pise toyebi biso so habitude ya baprotestant be bapolo ndenge basalaka bango na tongo batelemaka koprêcher partout na banzela biloko ndenge wana toyebi très bien mais pasteur wana banda koloba lilobo moko ndeni totika mutu na église aya ndenge nyonso alingi soki akoya na sous-vêtement soki akoya na pantalon akoya boye aya kaka ndenge wana alingi groupe ya bato elandaki ye kotuna ye mpona nini pasa olobaka ndenge wana ke mutu nyonso aya ndenge alingi alobi soki tokotaka église toyaka poke tochange bizaleli na biso mais tokoki kochange bizaleli ya moto te soki azali libanda soki akoti église ayoki mate yango wana esalisaka ye poki achange amoki oyo nazali kosala ezali mabe na change nde réponse pasteur napesaki bato na banda kolanda ye poki batuna ye na question wana lelo oyo 10 commandement oyo ezali ya biso Nzambe apesi biso pour que to changer bizaleli na biso pour que tozala bandimi na ye ya solo pour que tozala bana na ye ya solo baboti nyonso na bandako ube ntango biso toye na bandako ya baparent na biso toyebi ezalaki na mobeko lokola nga epai biso ezalaki soki okomi 20 heures okoti te na ndako okozala na problème mpe mingi katikati na biso mobeko wana ezalaki na baboti ebele demande d'explication ekozala wana ezali mobeko ya ndako tobandaki kotosa lelo tozali kosala bakompagnie ezali na mibeko 3 absences bakobengana yo 6 retard ou bien 3 retard okozwa 1 point totosaka toyaka bien avant mpona nini ezali mosala nabebisa mosala na ngai te ok c'est bien tata Nzambe kolo Yesu elimo mosantu bafande bango nyonso misato babengi papa Moïse baye kopesa 10 commandements oyo kokota bana Israël na boumu toyebi bakotaki ndenge nini bazalaki combien de personnes na moma kobima babimaki combien de personnes et sur base de quoi babimaki na 4 Égypte toyebi très bien mais avant bakota na mboka Canaan avant bakota na mboka wana elaka tata Nzambe prometaki bakoko na bango ndenge psaume yebisi biso ke babandaki koraconte oyo makambo Nzambe asalaki bango bango mpe baracontraki Abraham mpe aracontaki bana na ye ndenge tata Nzambe aprometraki ye kuna bakendaki na bomu bakendaki kozwa bizambe ya ndenge na ndenge bizambe oyo eyokaka te bizambe oyo elobaka te bakendaki kosala ya ndenge na ndenge mais tata Nzambe alobaki bango mawa yebisa bango bobimaka ndenge wana babandaki kotambola avant bakota sikoyo na Kanani aye kopesa bango mobeko oyo mutu na mutu atika makambo oyo ya mabe azali na yango pour que akota na mboka wana toyebi mingi batosaki mingi pe batosaki te baoyo batosaki te
toyebi suka na bango ezalaki combien baoyo batosaki bazalaki combien toyebi yo nanga kibaniste mokanda oyo batangelaka biso butu mpe moi papa Simon Kimbangu yana nayebisaka biso moto amataka na nzete na ntongo soki akwei epesaka mayele oyo mpe amataka na poko ndeko nanga akwelaki place oyo ngai nakwela te yango tata Nzambe alingaki bana Israeli nyonso bakota na mboka wana lokola barataki chance wana yango Nzambe akopesa biso chance biso bakimangisi biso loposo lindo tokota na mboka na elaka kasi azongisi biso mibeko wana kaka wana pesaki bana Israeli yango nde azongisaki lisusu biso mpe totosa totika makambo mabe pour que tokota na mboka wana pour que yo ngai tosepela na mboka elaka kasi to se poser des questions depuis mibeko ebandaki na nkamba Jérusalem 1985 totosaka yango tosalelaka yango makambo mabe tosi totika ke soki nano totika makambo wana te ya mabe tozali kozela mingi sino to azali korapele biso mibeko ezali ezali korapele biso ngai papa te mama te esika nga nakweyaki nase retrape nazombela tata Nzambe nasalela ye pour que jour asuka nabika papa mama kimangisi nga nalobaka eloko moko na kati ya mokili tozali komona pasi lokola biso bato toza na États-Unis mingi tosalaka butu tokati pongi na biso toye koluka présence ya tata Nzambe mingi basaka na moi kasi nzoto ezali abati fatigué toye koluka face ya tata Nzambe mais jour ya suka tozanga lisusu na mokili oleke totika tako pema na bandako na biso pour que jour ya suka ta tokende na moto ba quand même na mokili osepelaki na mokili orate kosepela jour ya suka pe okofi orate kokota na kati ya mboka wana tata Nzambe okende lisusu epai ya Satan kozwa lisusu encore punition ya makasi yo ozali nani na kati ya mokili obe ozali nani na kati na lolo mpo na nini na likambo moke kaka di commandement bazali kopesa biso na oyo di commandement eza ata mingi te ezali moke eza di commandement eza subdivisé en deux oyo etali mutu na mutu oyo mosusu etali mutu na tata Nzambe me mpona kaka ya kotosa mibeko wana ezali pasi tozali kotosa yango te ata bazali kotanga biso mibeko ndenge nini tozali kotosa yango te tozali kosala kaka mabe na biso tozali kozwa kaka mabe na biso butu mpe moi me tozali kobosana eske tokozonga esika toutaki ube tokozonga lisusu baange ya Satan pamba te koya na biso ya mokili toyaka lokola baange ya Nzambe kozonga na biso tokozonga lisusu kuna toutaki ube tokozonga na nzela mosusu na makambo toye kozwa awa na mokili na bizalelo ya mabe toye komona kati ya mokili badirija bayembeli biso nzembo awa Nzambe akitina selongo na banjelo baye kotonga lingo masuku ayembi te ke Nzambe akitina baange ya Satan non pe ange aza nani na kati na mokanda tata Nzambe ange azali moto Nzambe asalaki na musuni na ye de a formé ange mais siko biso musuni na tata Nzambe biso tokitia tata Nzambe mais apesi biso di commandement mais lelo tozali kotosa yango te tokozonga place na biso ya ndenge nini tala ndenge tosi torataki mingi katikati na biso awa ezali deuxième tour na bango kozonga na kati na mokili oyo peut-être à liboso longaki okomaki bien ange na yo mais oye kosanga lisusu tata Nzambe ezongisanga na mokili nasalela yo boye pour que lingoma na t'exercer kende bien azongisi yo na kati ya mokili mais oye kozwa biloko ya mabe sikoyo place wana outaki kozonga obe tokozonga te mingi kati na biso peut-être ezali troisième tour na biso kwa na mokili eza chance na biso ya suka est-ce que tokozonga esika toutaki mpe tokozonga te peut-être liboso orataki ya mibale orataki ya misato Nzambe apesi occasion ube ya liboso oresiri ya mibale oresiri ya misato olingi siko orate ezali ya suka
tokende wapi soki tozali kotosa te mibeko ya tata nzambe nzambe apekisi biso makambo ebele kati ya mokanda na ye lelo tokotala tikomando olobeli mutu na tata nzambe. Dieu prononça toutes ces paroles en disant, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir d'Égypte, de la maison de servitude. Nzambe enda longola ki biso na ba makambo tozaki na na kati ya mokili. Égypte, c'est pas l'Égypte des pays, mais l'Égypte de tozali koloba, et c'est peut-être balien familial na biso. Makama biso kindoki, makama biso kimoyi, makama nena ndenge yango Nzambe alors la ki biso. Aponi yonanga papa mama kimangisi pour que tu kosalela ye. Pour que tous à la barre na ya solo, alors on les biso na makambo wana. Tala tata Nzambe na mawana ye, alors on les biso mais biso tozali kolia kozonga kana kati ya poto wana. Tu n'auras pas d'autre devant ma face. Mais les lois vont zambé misusu. Nana kokosa keta biso ke naza vont zambé misusu. Yo papa ngai mama, soki tozana kimoyi bite tozana kindoki. Soki tozana kindoki tozana lukuta. Soki tozana lukuta te tozana koswana. Makambo ndenge na ndenge kofinga batu, kochola batu. Barenyo amike bike tozali kosala butu pe moyi. Wana nyoso mokenda tata zambé pexi biso. Ezali ba nzambe o esakitina. Elio nanga tozali kokosa tozali koyokisa tata nzambe soni nzambe kozala pembe na biso te kasi yokola bakezali kamoko ya moke kaka eza na ntina te kasi liboso ya tata nzambe ezali masumu monene pamba te yo nanga kimangi tozali ba ange tozali korepresente tata nzambe awa na se na mokili kasi tozali kokosa lelo ba mosusu balobi olie tozuwa oyo bakoko na biso balakisaki biso ya papa Simon Kimbangu lelo biso toyeke kozwa sikoyo bikeke bastatuette totie na bandako na biso totie na bavase na biso touti yango baafriki bakongo partout touti nango toye nango na kati ya bandako na biso lelo tozwi kindoki na biso ya famille toye na yango tobi oyo nde protéger na biso na libota na biso toye nango na kati na États-Unis chaque mois tozali kofukamela yango chaque moment tozali kotia makila wana mais Nzambe azali kopekisa biso ozala Nzambe mosusu te soki yo nanga tozali kosala biloko wana journée biloko wana kopesa biso solution depuis koko na yo abandaki kosalela yango aza na nini mpe aza wapi soki azalaki makasi alingaki akufa te soki azali makasi alingaki azala baimmeuble mais soki total peut-être akufi na village ata azata na eloko te lelo siko eloko wana yo nde omemi awa yo nanga nde tolati yango na hanche na biso tokangi yango bien tokangi bana na biso oyo nde bokoko na biso bokoko ne kosalisa yo na nini bokoko ya kindoki bokoko ya magie bokoko ya kimoyibi bokoko ya bastati toza na yango tozali koadore yango nde kosalisa biso Nzambe apekisi biso na kati na mokanda na ye. Tu ne te posteras point. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre, qui sont dans les eaux, qui sont dans les eaux plus bas que dans la terre. Nzambe avec si biso biloko nyonso wana, tokoki ko servir yango te. Ba oyo basi batambolaki mingi na ba village ba yesto ba village okomona papa moko mama moko bo amizu amitié na kati ya libanga amizu amitié na kati ya crocodile ou bien hippopotame wale postali sera nani nana elipsio ke hippopotame ba beta ya massage te akufi nana elipsio ke zete bakata ka yango te kana ndenge biso ko kende ko fuka na biloko esangitina tande tozali komona pasi ya pamba na kati ya mokili oyo tokofa lisusu tozanga bokonzi ya tata Simon Kimbangu mpona kozanga kotosa di commandement na ye mpona makambo Nzambe apekisi biso bana Israele babimaki 600 000 hommes sans compter bana mike kasi bakotaki combien pourquoi bakotaki mike pourquoi bakotaki Joshua na Caleb baoyo nyonso bakotaki te mpona nini réponse eza na yo nanga kimangisa toyebi bien Pamate batosa kite mobe kwa tata Nzambe. Yabone saki bango ba manke kokota na bokonzi ya lola. Soki batosa ki mobe kwa Nzambe, ndenge babimaki bango yo sobenda ki bakota.
basalaki 40 na nzela zwana bana babotamaki bazalaki na inane bazalaki na ba 6 mois soki totie bango na age bakomaki combien mais pourquoi bango nyonso na bakotaki te pamba te babanda kofukamela banzambe ya bapaya nzambe ya bikeke biso tozali kofuka biloko ya totika lifuti na biso ezali papa diake nayebi te soki oyebi nzembo koleki ayembaka na bino bosalaka misala molili boyeba ete ekimelo mosusu ezali te na refere ndenge tokokufa pamba tala ndenge tokokufa na nzoto mpe na milimo na biso yango ya papa diake ndapesaki biso ti commandement oyo batangelaka biso butumba oyo esika nyonso tosali lisumu toke kotumela epai banganga nzambe totiki masumu na biso tozala prepare tozala prête ou bien prêt soki eleli toke na biso malamu tozonga esika na biso ipo na kati ya mokili soki yo nanga totiki mokili jugement ebandaka bato bandi kojuge biso papa telaki vraiment to perde mutu yango wana mpe na lola esengo ekozala mama telaki vraiment to perde mutu vraiment ndenge babanda kolela mama Dorcas na ntango ya kala ndenge balelaki mama Mwilu na ntango ya kala yo nanga lelo soki totiki mokili bakolela biso nini akende topema tomonaki pasi tala ndenge bato ya mokili bakolela biso déjà jugement na biso kobandela awa na oyo tozali kosala na oyo tozali kotika mabe te tata nzambe akojuge biso papa mama kimangise totosa mibeko ya tata Simon Kimbangu totosa mibeko nzambe apesaki bana Israele pour ke bakota na mboka Kanaan lelo ezali biso mpe totosa tobika na mokolo wana suka tosepa elongo na tata nzambe soki toza kosangisela banzambe misusu totika kosangisa ye topesa ye honneur ye moko totiele foi na biso nyonso ezala epai ya ye moko akosalisa biso nde tozali nango na kati na mokanda na biso ya psaume ya exode 20 toleki na kati na mokanda na biso ya exode 12 exode 12 toyebi ndenge touti koloba na kati exode 20 bana Israele bazalaki na bowumbu bazalaki na Egypte soki totali kokola papa Moïse abotamaki mopepe ekobima il faut baboma bana nyonso ya mibali mama na ye bamoni oleke batika ndeko na bango bakoboma ye bake kobaka ye na mai kuna na mama bakendaki kotika ye yaya naye kwendaki mosika poke abanda kotala mouvement nyonso ekoyela ndeko na ye ndenge toyebi so nyonso soki oza na bana ndako ndenge bazalaka na amour ya bandeko na bango mpe na bebe na bango abotami nzambe azali kaka nzambe na plan na ye abongisaki ete mwana farao akende kosukula kuna poke bazwa sikoyo Moïse akende kokola na kati ya ndako ya farao nzambe atindaki ye kuna atindaki ye kolende kokola pamba te me atindaki ye na mission ndenge tata Simon Kimbangu atindi biso na États-Unis na mission toya na mboka oyo na mission na ye toye na mboka oyo mpona makambo moko atindaki biso tosala yango na kati na mboka oyo yango Moïse mpe tata nzambe atindaki ye na kati ya ndako ya farao ake kuna akoli kuna aliaki kuna ayebaki sekret nyonso ya farao ayebaki sekret nyonso ya bana Egypte ayebaki yango très bien puisque azalaki considéré comme les enfants de Pharaon azalaki considéré comme prince na Égypte mais toyebi makambo nini ekomelaki papa Moïse tama babandi bitumba ye na mwana Pharaon pour que esala abima na ndako ya Pharaon akende esika mosusu toyebi yango très bien mpe toyebi nde nini akuta bazali kobundisa bana Israel ndenge mpe asalaki toyebi yango très bien mais kasi kuna bakendaki nzambe mpe sikoyo ye komona na liboso na ye ake kopesa sikoyo mission yo nanga so tokanisaka ke biso toye poto toye États-Unis mpona bafamille na biso tozali komikosa mutu na mutu aza na mission na ye il faut accomplir mission na biso soki yo nanga toza koaccomplir mission na biso te nzambe akotuna biso soki toye na kati ya États-Unis toyebi mission na biso te ezali mawa tosala makasi totuna tata nzambe mission nanga ezali na kati na mboka oyo
Zamba pese siko mosala. Na oncle na Aaron. Bozwa mosala bokende. Kuna bakendaki. To yebi makambo ezalaki ebele. Na ndako Farao. Comme kama ezalaki ebele. Oya bimisi nyoko oya bimisi nyoko. Oya sali boye. Miracle ndenge otata Nzambe asalaki pour que Farao a libéré sikoyo. Bana Israël bakende. Denge ezalaki mokano na ye. Mais Farao azalaki na motema makasi. Denge ba pasteur bazali kote ya biso mutu moi. To changer tozali ko changer te. Mitema eza makasi lokola Farao tozali ko représenter Farao. Mitema ezalaki na bango makasi. Et pour finir, Zambé sikoyo kopesa papa Moïse une mission. Apesi secret. Benga sikoyo bato nyonso Israël. Benga ba responsable na bango. Benga à chaque tribu, benga mutu moko ancien na bango. Oyebisa bango boye. Nzambe alobi. Bozwa muto moko. Soza na muto te. Zwa taba moko. Bobo mayango. Wane koza la première mois ya année oyo. Wende bukubanda ebandela ko compter ba mois. Makila ya taba wana. Bobe sama na mabele te. Kasi botsema na kati ya bassin. Bala nyoswa ezali basa ndenge na baporte na bango. Bazwa eloko moko oyo aza na défaut te. Mais biso lelo oyo topesaka tata Nzambe eloko ya défaut. Tozwaka biso ba oyo ba mabende lelaka na basa mbu de topesaka tata Nzambe défaut te. Opesa tata Nzambe. Bokata ngo kingo bozwa makila otsama na sana. Basala kingenge wana. Apesi bango mutino. Bozwa oyo tomoni bakate mutu nyonso akoleka akomeza yengembo. Bakoko na biso barakontaki biso. Soki bakepa ya mondimi mosusu. Pour que papa te maman te la yebaki oyo ezali ndeko na kimanisa ye akotoke boye te. Akokrate na porte 3 fois. Déjà ndeko na kimanisa na ye. Bana te biso tozali bana ya Israël. Pour que tata Nzambe alinga opérer likambo moko na vie na bango. Batosaki ndenge Moïse akomesaki bango message. Basalaki ndenge wana. Tokitsa soboka. Alobi papi malibanda te. Jour wana basa kaka na ndako. Na koyebisa bino pokwa nini bokotunga biloko wana. Ndenge pe bokolia yango. Me makila wana botia yango na kote ezali si. Ezali elembo. Tomi tuna siko biso tofandi awo. Yo nanga tozana elembo papa tagenda. Ule tosi to perdre yango. Elembo papa tagenda pesa kibiso. Ezali wapi? Elembo papa tagenda pesa kibiso. Ezali wapi? Tango akoya akuta biso na elembo. Embula mote koloka. Elembo wana biso tozali susu na yango. Toke kozwa siko elembo mutu wana. Toke kozwa bilembo papa tagenda pesa kibiso amone tozwi siko tozali kotama yango na bilongi na biso. Sikoyo anja koya okuta biso ndenge nini. Mais baneze batosaki bagardaki bilembo na bango batiaki na porte. Na verset 12 à 13 za biso ndenge anja yaki siko na kati ya mutu. Pona ko bakope bakupi bango nyonso. Pona nini? Anja kitaki tata Nzambe atindaki anje aya siko koboma. Lelo yo nanga elembo papa tagenda pesa kibiso tozana yango lelo soki ange na ye aye pour que aboma mokilo yo biso tokozala wapi papa mama kimangisi elembo na biso oyo tozali nango ezali wana papa tagenda pesa kibiso ezali elembo papa simo kimbangu ube tosi tozwi bilembo mosusu oyo ezangi ntina mgonga wana soki eleli Nzambe ekotrie baye yo nanga tokomata yo nanga tokokende. Tala to sito belisi ele bona biso. Tala to sito bungisi ele bona biso. Kasi bana zeba garda kele mona bango. Ya bona anja le kaki so ya moni makila wana aboy ko boma bango akiko boma bana Egypt. So ke bazali na lembo wana alikate ko tapena banda ko na bango pe ko boma. Ya bo biso pele loyo. So to zana lembo papa tangenda te. Makambo no so mabe ko eko kuta biso.
makambo nyonso ya mabe koya papa ti angenda kosécurize biso te pamba te tosi toperde déjà elembo na biso na misala mabe tosi tokoti na makambo mabe tosi tokoti tobongisi moment ya koluka esika nyokoyesaki elembo yo ozongisa elembo na yo ezali moment ya kozonga tata nzambe apesa yo elembo pamba te mokolo wana ya koya pitié ekozala lisusu te jour wana tokoyeba pitié ekozala lisusu te akoyokala biso te pamba te toza lisusu na elembo toza lisusu bana na ye te akoyeba biso te tokofanda kuna liboso tozali koyebisa ngai te papa acusa bandaki koteya ngai te mama te bandaki koyeba akoyokela biso te pamba te tosi tobongisi deja elembo na ye tobongisi elembo ange ya destruction akoya kodétruire biso nyonso ndenge adétruiraki na bana Israel na bana Egypte to mituna yo nanga papa makimangisi elembo na biso ezali wapi nde temu na biso ya likambo ya lelo bilembo na biso ezali wapi oyo nzambe apesaki biso ezali wapi oyo totie elembo ezali ya nani elembo toke kozwa ezali ya nani ezali ya tata nzambe ezali ya elembo tata nzambe soki azongela kokutana mpo abenga yoke mwana ngai yaka ube ezali ya mbuta mutu akoyebisa papa ke na kati ya lingoma na mpe naza na bana na ngai bazali kuna elembo na yo na elembo na ngai ezali wapi toluka elembo na biso papa makimangisi ezali temps nzambe ezali kopesa biso ezali temps nzambe ezali kopesa biso totika masumu toluka ye na bosolo azongisa biso elembo na biso mpo ke mokolo asuka tosepela tozala na ye sino tokokufa ndenge bana Egypte nyonso bakufaki kokufa na bonzoto mpe na molimo tokokufa tosala makasi toluka présence ya tata nzambe na vi na biso yango nde tozali nango na ntongo ya lelo tosilisi bongo na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu amen totema tawande na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu notre Père qui est en camp que ton soit sanctifié que ton règne nous amène que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme pardonne ceux qui sont offensés. Ne laisse pas la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est toi qui appartiens. L'oreille, la puissance et la gloire au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Mon guéné, nous saillons, nous vamos. Guéné patata, guéné baka, golosapa. Kabika wame asala ilungi. C'est loué, c'est loué.
Molimo Santo, Nzambe na biso topesi merci mingi pour l'occasion pesi biso totema liboso ya bana na yo tika ete mani nyonso tokoloba oyo tepanda yo na komba tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Espoir du monde, Église universelle. Mpona yo na ngai tobika epuis tomona esika nini tozali kokende. Soki yo na ngai tozwaka message ya papa lokolaka message pamba ezali mawa. Ezali mawa. Papa mikolo aza kolobela makambo mingi ezali kaka makambo mibale. Botongi ya nkamba na mabondeli. Toloba mingi esika tozali kokende ekomi bene. Mais to se préparer yo na ngai poke tokota na bilaka wana ezali Nzambe na biso azali ko rappeler biso azali komona deja esika biso tokomi. Yango wana lingi moko na biso te akweya ou bien atikala. Totosa maye papa azali koyebisa biso. Na kati ya bakomike na biso awa tokoajouter komike oyo papa alobelaki yango te ezali makambo ya 25 mai na biso. Bainvitaki biso na mai. Bazali na possibilité tokata babillet na biso po okende kocelebre Noël na biso na mai. Lokola Noël ezali mercredi nde bapusaki ekoma le samedi pour que tosala déflexion ki tokomi au moins 200 personnes. L'État autorisé policier oyo kosécuriser biso pour que tosala défilé na bari nyonso ou bien na baveni nyonso. Mais soki toza moins de 200 moyen que pour que basécuriser biso ezali mwa pasi. Yango me nasengaki osecours ya bandimi mosusu biso nyonso tokutana kuna pour que tocelebre Noël na biso. Ya mibale bandeko na biso ya Atlanta bapesaki biso invitation. Bazali na baptême le 24. Bazali na baptême kosalema na mokolo le 24. Biso nyonso toyebi billet ezala combien tokata babillet na biso. Oui, le 24 c'est moi. Tokata babillet na biso tokende kosoutenir bango. Tomonaki période ya baptême na biso awa bayaki. Biso pe tosala makasi Texas ezanga te ko représenter kuna. Texas ezali parasi monene oyo ebani partout. Il faut tokende ko représenter kuna. Tozali na problème ya mbongo ya papa ya 3000 francs. Mbongo ya papa ekomi sikoyo chaque dimanche. 3000 francs papa bapesi yango ekomi chaque dimanche. Avant d'abord nous savons makambo 3000 francs na pesi bandimi nyonso merci mingi. Ba to contribuaki ba $10 na biso papa. To contribuaki ba $25 na biso pona papa. Mbongo na biso ekomaki na kamba. Et baresi na biso ya ba $10 tokozwa yango na ba WhatsApp. Soki tozwi moto akoya kote oyo nde koya sur papier. Lokola tozwi moto te tokozwa yango na ba WhatsApp na ya groupe na biso ya Texas. Ya biso topesaki ba $10 na papa. Siko papa a changé méthode puisque misala ezali ebele. Alors $10, 3000 francs na ye ezali chaque dimanche. Apesi numéro. Lokola exemple lelo oyo tosali na biso tosilisi totindi yango lelo oyo lobi déjà ba transférer yango na lini na kamba déjà directement. Papa apesi numéro ya mbongo wana ya 3000 francs. Sikoyo na yebi te biso awa na bambuda tokosolola awa na Texas tokotia combien? Soki totika ka $25 wana par personne ekozala mingi pe bakopesa te. Lokola ekomi chaque dimanche tokotala ndeni na bambuda tokosolola tobongisa totala montant nini tokopesa wana ezali makambo na biso ya 3000 francs. Tozwaki coupe ya le 6 avril ezali Texas oye! Texas oye! Texas oye! Oye, Bana Papa Simon Kimbangu Kiamani Molimo Santo. Merci mingi na participation na biso. Quel que soit ba difficulté, ba problème na biso ezali ebele. Texas tozali kozonga nsima te. Tozali avant toujours. Oyo totindaki Nzambe asepelaki toye kozwa coupe na biso. Wana eza kolakisa bilembo ya misala tozali kosala. To continuer moye tozonga nsima te. Pe tolekisa oyo tozali na yango.
tobosana te projet na biso tozali na yango likambo soki boyebisi tata Nzambe ekomaka nde nyongo tosala makasi moto na moto tocontribue physiquement spirituellement mpe financièrement na projet na biso oyo tozali na yango lelo. Kabula katika moja ya Sauliki. Patia kila mtu wako wote aliye katika kanisa ya mpatie baraka yako na mtakio tudurishie masali mesha kuchana na baraka na utukufu wako. Baraka yetu shetani za manyumba yetu mkime usalama. Sisi wote utadivision na mfuruko ya sikomana. Lakini tunaomba utukufu wako upate katikati yetu Papa Simon Kimbao. Fasi peko ukimya mapendo usalama uwe Mungu Roho Mtakatifu. Papa Simon Kimbao ndiza kufanyia kazi biko nguvu. Ba mama, ba papa beko na nia kabisa kutumikia kazi lako. Lakini mapato yabo iko machache. Kuna kazi beko nenda fungulie. Na wakati unatubariki utupatie pia moyo ya kukumbuka kukutoa Papa Simon Kimbao. Baba utufungulie. Watoto wenda kwa masomo. Ule kwa shule beko nenda kukuba mwalimu babaya, basenya baba. Mungu tuepushe nazo kabisa papa. Shetani na majeshi yake wanasimama katika dunia wanapenda kumwanga damu usiku kama vile mchana. Wewe utusaidie ulinda watoto wetu. Sababu sisi tuko na komanda, sisi tutapita. Baba toto ndio batarakia na hii kazi yako. Ba mama wote wajauzito, Papa Simon Kimbao waangalie wasaidie. Siku na data ambayo wewe peke yako Papa Simon Kimbao ulifunga na utapenda wafungula, ubafungule mwingine na usalama, uepusha mapepo zote za macesaria, mapepo zote mchafu, wajifungule mwingine usalama. Ba mama wote ndio wananyonyesha, ubapatie maziwa mazuri. Kuhusu wapate lisha watoto wapate kupata sante yabo kukomana nazo bakufanyisha kazi lao. Kumbe one watoto wako bote angara parasi amen ngisa wala waaminifu wa mingi lakini abala dokima Papa Simon Kimbao ubasaidie bakipate madokima abatakosa kukushukuru na kutukuza abatakosa kufanyisha kazi lako kabisa na parasi la mwana watuma. Papa utusaidie sisi wote, utufurike katika mabako takatifu, utuepushe na pepo za matsida, utuepushe na miteko yote ambayo za shetani. Miteko ni mingi sisi watoto tunakomanisha usiku kama vile mchana. Kama wewe Mungu utusaidie, shetani atainua mikono juu kupata victoire. Lakini sisi tunatumania kwako huko Mungu unaweza. Kumbe ushuke kwa huruma na mapendo zako Baba Simon Kimbao kiangani. Utulinde, utusaidie. Au zaidi wewe mama Mulu Malkia wangu. Hii mwezi ni mwezi yako. Ulituambia watoto mnyaki tepe Baba Simon Kimbao. Nikanombe leno litimizike. Mama utombe usalama. Mama utombe ukimya katika mafamilia zetu. Mama utombe mashida na magumu zote tuko nazo kumbe Baba Simon Kimbao. Apate tupatie nazo. Tupate furaha kama vile baba na mtoto. Kama vile mtoto kwa na baba yake kabisa Mungu. Tunatumania kwako Mungu. Uko Mungu atusikiliza usiku kama vile mchana. Tega masikio yetu kabisa, masikio yako kwenye maombi yetu. Amen. Bon dimanche.